bakende awo na nsona kinyenze mukolo wana oyo ezalaki zandu batu nyonso ya mboka awa bakontre awa bakendaki na wenze to na zandu wana bamoni sikoyo kobima ya mundele se mundele abandaki koluka solo eske likambo yango elongo epai na biso eke epai mosusu kokoma na kati ya zandu ya nsona kinyenze batu mwindu nyonso bakimi pamba te bamoni poso oyo ezalaka na bango te kasi mama Kinzembo atelemi kaka mundele apusani missionnaire apusani esika mama Kinzembo azalaki mama ndenge nini batu nyonso bakimi kasi yo otelemi kaka olipe olenga ozali kolenga te ozali kotala boyei na ngai alobi nakoki kokima te napeki kobanga te pamba te namoni eke yo ozali mutu ngai pe nazali mutu kaka poso nde mutu ekaboli biso me makambo nyonso oyo oza nango na nzoto na yo yango pe oyo kaka nga naza na yango na makila soki totali makila na ngai eza motane ya yo pe motane yango nayebi kaka ete yo mpo ozali kaka mutu lokola ngai yango emonanaka na bamissionnaire wana ete ya solo likambo oyo ozalaki epai na biso esi ekomi awa Papa Simon Kimbangu ebandela musala na ye na 1921 wana le même missionnaire batunaki ye eske okokoka musala oyo réponse ya Papa Simon Kimbangu lokola esi na ndemelaki epai ya nkolo eke nakokoka kaka solo toyebi biso nyonso ndenge bakotangelaka biso katekishisme oyo ezali eke tekoma bandimi oyo makambo bayekusaka biso bozongi ya Papa Simon Kimbangu na le 6 avril ntango abikisaki mama Ntondo akei na wenze ya nsona kinyenzi bazalaka akompani na Papa Kisolokele bozongi na bango esika wana ezali oye atelemaki kolo Yesu apunani susu na Papa Simon Kimbangu ngambo eye makasi pamba te mwasi oyo yo otikalaki kobikisa azali kozela yo abundisa yo pona nini oyo ekomi likambo moko ya kokamwa mama alaki kobela pendant une semaine batia tizani boye yango te wasala boye mwaye te akomaki na penaliwa yo bikisi ye awa ya biki azali koluka azela yo atuna yo likambo nini ye asalaki yo mpo oyokisa ye pasi ya ndenge wana réponse ya Papa Simon Kimbangu na kolo Yesu naboyaki na ngai kasi yo insiste sikoyo nakosala nini na bato ya ndenge wana kolo Yesu ayebisi Papa Simon Kimbangu kobanga te nakotika yo te nakozala na yo tango nyonso kosala musala na yo maso wana Papa Kisolokele azalaki pembeni ya Papa Simon Kimbangu azali koyoka mongongo ya kolo Yesu kasi komona ye na miso aza komona ye te Papa Kisolokele aye kotuna Papa Simon Kimbangu papa ozali kosolola na nani otango wana
na botosi nyonso kobenga tata. Tata ngaya nani luta mokene. Réponse ya Papa Simon Kimbangu. Tango nyonso naza koyebisa yo kolandaka ngai te, pamba te makambo oyo ngai nazali komona ezali ya mpasi. Yango nalingi te ke yo mwana pe ozolaka na mpasi. Me Papa Kisolokele atikaki Papa Simon Kimbangu te. Kino balongwaki na esika wana, baye kozonga esika Mama Kiantondo oyo abandaki kozela Papa Simon Kimbangu ete asala ye mabe kobetisa ye. Kasi na mawe ya Tata Nzambe, Tata Nzambe pe aye kososolisa Mama Kiantondo ete libikisi wana yo ozwi ezali ya bonzoto te, kasi ezali nde ya Molimo. Suka Mama Kiantondo aye komikitisa pe asengi lisusu ete bondela lisusu pona ngai otianga pe lisusu liboko po ete nabika lisusu. Réponse ya Papa Simon Kimbangu na Mama Kiantondo: mabondeli to lisungi ya Molimo bakopesaka yango mbala mibale te. Mapamboli bakopesaka yango mbala mibale te. Oyo yo ozwi esi ekoki. Zala kaka na kondima. Papa Simon Kimbangu na Papa Kisolokele bazwi nzela baye kokoma awa na nkamba. Koloba ete Papa Kisolokele abandaki kotika te Papa Simon Kimbangu esika nyonso ya abandaki kokende. Ezala na ntango ya mpasi, ezala na ntango ya bisengo. Papa Simon Kimbangu aye koyebisa Papa Kisolokele te awa ozali kolandanga bisika nyonso yebaka ete leta akoya kokanga biso. Yo mwana ya yambo nde okokangama. Papa Kisolokele akimaki te. Yango ya komonana, ezali komonana lelo yo ete Papa Kisolokele tozali kobenga ye de vivant na ye eke premier volontaire. Papa Kisolokele volontaire ya yambo ye aye kote ya biso. Papa Kisolokele ete awa tomipesi na lingomba ya Tata Molimo Mosantu, awa tomipesi na Tata Simon Kimbangu, biso nyonso tozala ba volontaire. Volontaire elakisi ete moto oyo amikitisaka na makambo nyonso na kati na lingomba oyo Tata Mokonza bule ya koloba tosala boye, biso nyonso totosi tomekitisi pamba te Tata Mokonza bule alobi. Pe na tango wana Papa Simon Kimbangu batuni ye na ba missionnaire wana musala ya Tata Nzambe ekozalaka mpasi. Eske okozala na patience ya makambo nyonso? Papa Simon Kimbangu alobi ke awa sina tosi nakozonga lisusu sima te. Patience oyo boza kosenga nga lokola asina ndimi kakolo Yesu, nakozala kaka na patience na manso ekoyela ngai. Nayebi ete ndenge kolo ayebisaki ngai ke akotika ngai te, akozala na nga ntango nyonso. Yango pe patience wana Papa Simon Kimbangu azali kosenga biso ntango nyonso lelo na Papa Simon Kimbangu kiangani. Na patience awa sitondimela pasi na biso tokolobaka mvula na biso, moi na biso, toyebi ete tokozali futi na liboso. Tokozali futi na liboso
lifuti mosusu te oyo tondimelaki na tata Simon Kimbangu toyebi ete kinya ekoyela biso ezala na ntango ya pasi tokolelela na mutu mosusu te akepa tata Simon Kimbangu ntango toleleli epai na ye ye mpe akoki kotika biso te kasi tosalela ye tolanda ye na botosi nyonso oyo ndenge bazali koteya biso ntango nyonso ete tozala na hypocrisie te na miso ya tata Nzambe. Soko ozali kosalela tata Nzambe na hypocrisie nyonso wana tozali kosala na pamba kasi toyebaka ete liloba ya papa Mfumalongo papa Diangenda Kuntima ye alobi ete posa na ye biso nyonso tokoka kobika toza kotanga ntango nyonso eke na ntango wana ya bana Israel mibale kaka bakotaka ntango ya Noe oyo bakotaki kaka 8 yango tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu Kyangani kaka likambo moko yazali koyebisa biso likambo na biso oyo ya kosepela biso nyonso ekomi pene alobi na biso ete soki tomoni matiti ya koko toyebaka ete zando ekomi pene alobi na biso ete tozongi na zero donc makambo na biso nyonso ezongi na ebandeli tozali bana oyo ya mapamboli na mapamboli ndenge nini na nzembo ye alobi ete masumu na bino nyonso oyo bosali esinalimisi bino masumu nyonso bosali mabe nyonso bosali esinalimisi bino elakisi ete tozongi biso nyonso a zero na ntango tozali na bomoi ntango alobi ete masumu nyonso oyo biso si tosali alimisi biso moko na conscience na biso tokanisa mbeba nini nga nasalaki esika boye natambolaki boye lokola alimisi ngai tikete sikoyo naleka nde boye ndenge alimisi ngai masumu wana ezongela nga lisusu te nazongela lisusu te yango na papa Simon Kimbangu Kyangani lelo oyo ezali komonana ete na ndako Nzambe akomi rara mpona nini koteya kosalisa ndenge tozali koloba bamisusu baza bato misala mokolo oyo ezalaka ouvrable moye azwa nzela ezali te kasi na weekend na mokolo samedi yenga aluki esika Nzambe na ye azali po ete akoma apesa mpasi na ye asalisa ye mingi mpe akoya ya kopesa remerciement na ndenge nini papa nazalaki na mpasi ngayaki kosenga osalisi nga epai ya tata Nzambe bakozalaka ingrat te yango nayaki po ete nakozongisa matondi na ndenge osalisi ngai epai ya tata Nzambe soki ezali ingrat na ntango kozongela susu na pasi alobaki ete asi nasalisaki yo me kasi mapamboli oyo ozwaki oke kosalela yango te oke kokota na banzela mosusu papa Mfuma Mbanza papa Dalunga na Kyangani alobi ete kenda zani za mbandu kimbandu ya solo mawa na ye ezali ya ntango nyonso kasi kosala te eke na ntango osengi bolimisi asalisi yo oke kobungisa lisusu ozongi lisusu pala mibale ya misato akosala kasi ya mine akoyebisa yo ke wana okomi kosalela nga na hypocrisie nyonso ndenge papa Kisolokele ye alobelaki yango ete
soki tosaleli na solo te nzela ya bifelo ezali pamba te batei kasi toyoki te nzela ya bifelo ezali yango tata molimo santo papa Simon Kimbangu Kiangani na mokolo na lelo oyo azali koteya biso butu moi azali kolakisa biso butu moi malgré Satan mpe azali kosala manso po ete likabo oyo toza na yango tokoka kobungisa yango kasi biso tozali bana ya bitike te tozali bana etike te tozali na tata na biso papa Simon Kimbangu Kiangani oyo azali kosala biso rappel na ntango nyonso lingomba ekomi na mokili mobimba ndenge ye moko papa Simon Kimbangu alobaka ngo na 1921 eke kombo ya Kimbangu ekotambola na mokili mobimba mkikongo ya nivo tata Simon Kimbangu ndio nkumbu ya Kimbangu siatunda busiatulula kumbu munza ya mvimba mumona twene magonsono mataganga makuntiandangu bwei nkumbu tata Simon Kimbangu itasano suna munanza ya mvimba anafulukina ngeye mono ovoka tutavisako mbote tavisa tsungulako beto twena munzungirila ke Yerusalemi tsungulako beto tuvuendi mu Yerusalemi tuzabavo diambu muntia malume tulienena tuyambula bumpuki tuyambula mavanga mawonso makondo lobetela mawonso no mara mwasasima tata Simon Kimbangu mama mwilo bamvwala babatatu mo mawonso no mo mambi mabasasima tuyambula kadi diambu difina mane e diambu jodo kwa beto jenena e diambu muntia malume to jenena katukonda kaniko yango batu baya kobungisa biso te na likambo oyo sito yebi batata balobaki na likambo oyo bakoko batikaki kolakisa biso eke likambo eza na se makolo na biso eke tokoka kobungisa yango tolanda kaka ndenge tata molimo santo aza kotinda biso papa Simon Kimbangu Kiangani tolobeli yango lobi tozali kofete mbotama ya papa Kisolokele mbotama ya bango nyonso misato elaka oyo papa olo Yesu apesaka na papa Simon Kimbangu na koningisa mokili koningisa mokili na kopesa yo bilombe misato oyo bakopesa yo maboko oyo bokobunda naye etumba oyo na koningisela mokili na 1914 papa Kisolokele abotami première guerre mondiale pe ebandi na le 22 mars 1918 mbotama ya papa Diangenda Kontima guerre esili première guerre mondiale na 1916 le 25 mai mbotama ya papa Dialungana en pleine guerre deuxième guerre mondiale première guerre mondiale na 1948 baye kopesa papa Mfuma Mbanza médaille na kati na médaille bakomi ete avoir participé na ba guerre mondiale papa Mfuma Mbanza ye atikalaki kobimba na ye te abandaki kofanda na ye awa
en 1948 wana bapesi médaille a participer na ba deux guerre mondiale tango nini ya bimaki na bonzoto oyo akendaki kona kobunda bitumba wana afandaki ne ao kasi flama na tango wana azwi médaille apesi koloba ete bango nyonso misato balobi ete fete ya moko ya bango nyonso misato elingi koloba ete médaille wana papa Mfuma Banza bapesaki ye ezalaki ya bango nyonso misato pamba te bango nyonso misato babotami na en pleine première guerre mondiale koloba ete biso oyo tobengami bana tata Simon Kimbangu oza na batema papa Simon Kimbangu ozali kolanda tata Simon Kimbangu nano ozwi bateme te ozali kondimela ye elakisi ete biso nyonso tokoka kososola yango papa Simon Kimbangu kiangani alobi ete tolanda bonkoko ya tata Simon Kimbangu soki tolongi te wana nde bozoba na biso moko toyebi ete ngonga ekei kasi tokosenga moke nzembo epa na bandeko na biso ya koreki seluwe nyonso wana matei ezali kopesama mpona kopesa biso makasi mpona kokebisa biso kopesa biso makasi koloba ete tozali kofingama tozali kotiolama kasi likambo oyo tozali kolanda ezali nde ya solo awa likambo ezali ya solo yango tozali komona eke bamisusu baza kotumbola biso po ete tokoka kokweyisa likambo oyo tozali na yango papa Mfuma Ndongo papa diangenda kontima na message na ye alobi ete tobandi une nouvelle génération ngo banani ngai na yo oyo biso tozali na mokolo na lelo koreki Thank you.
Merci Koreki. Merci Faki. Papa de Angel. Ya lobie ye kolona biso. Eza la papa qui solokele. Papa de Alunga na papa de Ngena Kotima. Bangonde. Batata na biso. Bateli biso malamu. Pe bazo continuer ko batela biso. Ko kende na bango batiki biso na Kenya. Batiki biso na Kenya. Tolanda kaka malako na bango. Tango za na pasi. Likambo yeli yo. Batata likambo yo tango izalaki babandaki kosalela ndenge nini? Babandaki kosala ndenge nini? Wete mpasi ya te. Wete mabe ezala te. Babandaki kosalela ndeboy. Tikana la ndengo. Oyo akobika te balobi na nzembo. Ezali nde buzoba na ye moko. Pamba te na tango kambo yeli yo. Okokanisa nanu te batata tango likambo boyi bandaki kosala la ndenge nini. Tango likambo ya boye yeli ngai tata atikalaki koloba na biso nini. Na tango wana soko kanisi te wana ndeko mi buzoba na yo moko. Tango isika wana Papa Simon Kimba unkianga naza ko repete ete toyeba bonkoko ya Papa Simon Kimbango. Bokoko ya bamvoala misato. Bokoko ya mama Mwelu. Esika wana ye aye kosilisa ete makambo misato. Bolingo mibeko pe misala yango di totikeli bino. Tulendi muna nkunga. Mukikongo we na nkunga. Luwa. Selu tome wa. Muluvuva mutukulu sisidi. Katukulu sisidi mumvuala nganiko. Muluvuva mutukulu sisidi. Muzola tukulu sisidi. Katukulu sisidi mukitantuko. Ovo kitantu siya kota. Ovo mvuala ngani siza kota. Rufimba. Batata bweba sakututela mudiambo jilida mpila yo. Ovo dizidi. Avoka tubambo kidi moyo ko. Ntangu yina kaluseko honjo abatata. Kabasidi kutulongelako. Batata bumfune basidi samuna beto. Batata basidi kutusongelela mawonso no. Kuna nsuka ya nivo. Konso nduna kanunga ko buzoba bwani. Kutakutu sisi kufuta kwa munzila ya sungama. Yo jimevu ya mbote. Mula luvuva mula onso. Zola. Siku. Kaka yebisalu. Mana basi vutu sikidisa. Voka tulendi moko. Pasi zizidi munabeto. Na katuseko vonjo. Batata kabashidi kutusikidisako. Batata kabashidi hoako. Bao bashidi hoaka magonzo no. Bashidi wa sikidisa. Bwetu futikadila. Anafurukina. Mbotenge yeye mono tuena vonjoka tuena basunga mako. Ntangu iya yingi. Kaka na makambo nyonso misato ndenge basilisili biso. Na kati na bolingo mibeko pe misala okomba tata mwana pe mulimo santo. Amen. Ika twakubike no moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa sedieto musola kwa se mwane tata mwanda velela munkumbwa se
ye mwana